Oui, bonjour. Mbote na bande konyoso oyo peut-être ba occasion to di baku ya kolanda moi ba video ya mike oyo ndenge na lobaki na zo sala pona bomoto na biso éveil ya conscience et puis na devoir de mémoire par rapport ya oyo faisons les canaux na mokili en général et puis en particulier na mboka na biso RDC, RD Congo. Moi makambo ebele tolobaki par rapport ya biso touta wapi toza banani pe toza kokenda wapi et lelo oyo to moni ete que moi makambo mike toza kotiango na mopanzi pe koyamba mingi makambo ya bapaya. Donc nazwi occasion on a kati na ngai motema na ngai et tout ami lisusu na lobango cadre eza penza na motuka na okele mosala mais nazaki na temps moko mwa liboso pona kosala eloko. Donc le vrai problème ezali est que lelo otozo zala na obabengaka crise identitaire tozo yeba lisusu te to uta wapi et toza banani et to yambi mingi makambo pe ba biloko ya bapaya totiki mopanzi oya biso moko ndenge nzamba akela biso ndenge na lobaka tango nyonso nzambe moto akela biso moto mosusu akokosa te ke o moto touta na makaku po toza boye wana nyonso ezali lokuta monene. Donc par rapport à ça tokolobela neti lelo likambo etali kombo bakombo to pe ba tradition na biso po lelo oyo mingi ba memi makambo yango mingi que ezali makambo ya bandoki ezali makambo ya mabe. Donc nyonso tokomi kolata ya mindele tozwi exemple kaka moko mboka na biso moko royaume Congo na ebandeli ndenge ezokoma monene te mondele pe aye komona esikani biso pe tozalaki tant mondele ayaka kutaka bato bazalaki ayaka te akuti bato te amemi bato na ye moko aye kotia bango wana po nzambe moto apesaka moto esika na ye ndenge wana kobanda deja na ebandeli batie que kombo wana Congo elongwa na ska ekoma na C alors que na kati ya alphabet na biso to na ba ekoma melo na biso tozalaka na ba lettre wana te ezalaka na ba lettre o biso tosalelaka bango ba eli biso oya bango po tolongola oya biso et kokoma lesu na ba kombo ba memi évangile en même temps le même personne ba memi ki évangile na mboka okomona te makambo ekomami na kati ya parole de Dieu oza vérité oza kokangola bato to bosolo oza kosikola baso salela yango te balobi okolinga moninga na olokola yo moko omilingaka okosala moninga na mabete metala mindele mingi bayaki wana bakangi bato kokanga bato basinga ba chaîne ko torturer bato ko nyokola bakomisi bato ba esclave. Est-ce que le banzambe lo bindenge wana? Non. Donc ça veut dire que dès le départ basi ba maki bato na nzela ya mabe mais biso nde tozanga ki boso solito ko luka ko misi ko la biso moko to sala révolution to boya oya bango te biso to yambi o nyoso mondela amemela ki biso amemeli yo miroir amemeli yo loko boye yo bi ate yangeza mabe pesa ngai ba statue na yo to babikeko oyo bazali ko ça parce que ezali art ezali ba œuvre d'esprit moto afandi akanisi azwi libaya asalinde voilà mais ezali te kwa mondela o bakeno okomisi ngo nzambe na yo te lokuta po biso beto yana mboka ngo ya mindele to monaka ba statut na bango ezali babuka bango te pona nini bikeko na balongola bango te pona nini alors qu'il y a l'évangile bomoni. Donc ba memelo so déjà ba kombo wana lelo oyo moto akoko za suna kombo nzambe ninga pesa moto na moto langue na ya koloba yango na ndenge wana nde to pesa kape kombo ya bana to na ndenge circonstance to lolenge ni mwana na yaki to abotamaki tam susu mwana na tanga avant botama mama na ya nyoka mingi abeli mingi to ba parents na ba nyoka mingi ba romona que tout le monde passe mingi c'est vrai peut-être bazaki ko réfléchir pendant malam na makamango te ali ba pesi mwana tam su kombo ya ba passe mingi et ça penate mwana wana ça ba passe mingi c'est-à-dire que tam su moment ba uta ki na passe pe ba bima na moment wana komona mwana botami ba ko opesa mwana ta kombo moko boye que bisika to uta na passe mais nzamba bikisi biso na kombo moko kaka na moko oyo kosala ke makamango ezala bien mais yakopesa mwana kombo pasi mingi to akonyokama eza penza malamu mingi te donc tokoka koloba pe ke non nzambe akangolinga na pasi
et puis ça mina comme yango mona ka ba comme mingi dans la Bible et ça na signification nango et puis bango lokwa bazaki ko abréger makambo mingi biso linga les amo mulai mo to comme sango loko moko ezate yango moni ba komo na bango ezali mo mikuse mais zo signifie loko mulai moni talaneti kombo ya Abraham le père de la multitude des nations. Mais bango ba pesi na kombo moko pesi Abraham. Or so to bito tsango na linga lengo bako tata oyo aboti mabota ebele to bikolo ebele. Na linga la kopesa mona mulai kombo bongo ekota na carte d'identité na ndenge ni. Donc d'où ba ye ba ndi kolongola biso ba kombo wana okoza na kombo boité, il faut ça na kombo ya Joseph, il faut ça na kombo ya Pierre, il faut ça na kombo ya Boy. Donc so pesi mona na kombo mosusu par rapport ya monoko ya mboka na yo, ezo ça mala muté. Or bato wana bazaki na ba prénom te na époque wana. Donc biso pe tozaki na ba prénoté donc ozaki na kombo na yo okoki kozala nzuzi lipasa to ekila to elikia to voilà biloko moko ndenge wana ba biso to kamati oya biso to bwaki lokwa babi ke il faut ko bakisa ba prénom bon ba bazoko imposer hein ba imposer ba to ba kombo lokwa ba Kimbangu par exemple abota makate Simon Kimbangu non abota maka Simon wana te mba parent na bebi kombo Simon te mondele mutamima kombo Simon donc to kamati ya biso to tiki ba tradition makamno to même lo lenge na biso ka ya ko bala ya ko fanda na bandako e koma kaka mondele c'est dit culture na biso moko ezali susu te zéro culture eza kindoki ba o bazo te ape maloba nzambe na lo lenge ba comprena ba koma koloba ke eloko bo eza coutume eza mabe coutume oh. Mais eza mabe na nibo démontrer biso mabe ngo ezali wapi. Siko soki mondele azala kité, tonga to suka wapi. Soko mondele memena biso biloko na bango te to mona ke bango moko même mindele o to mona ke baza boyebo. Aza pela makambo na bango ya molili ebele. Mais to mona même na mindele wana lokola biso to yambaka nyonso to mona ka ya bato ekutaka libande za malamu koleka. Même to tangi na kati ya Bible okomona Abraham avant abalela mwasi mwana na mwasi apesaka ba présent même Salomon lobi yango na proverbe que ba présent efungolaka ba porte ezali façon ya ko honorer ta mso famille wana ta papa mama libota bobokola ki mwana na bino nga na sepeli na ye to sangana na lingi ye lobi nango pe to sala elongo ensemble lobi pe to sala biso pe libota to mema pe loko moko boya plus ta musu na kati ya mokili yango wana na ye ko se présenter pa na bino bongo famille na bino basala ka ndenge nini pona bayamba bato o baye ko bale pa na bino nde libota ya mwasi ko pesa ala biso to zaka bobo mais o nyonso ye na sima ba roba pembe ezalaka te ba voile ba couronne na moto ba alliance na misapi pe yango pete muto pesi fidélité to la kiske bolingo ezali non yango te bakoko na biso balata ta musu ba alliance biso to bana ko mona wana te mais bazalaka pendenge o biso to zalelo te parce que bolingo ezalaki bakuta na monto bolingo ezali efandi lelo biso comme ko ça makambo par rapport ya ko impressionner ba tuto par rapport ya ko marquer ba esprit mais après wana na kati ya ta musu ya libala makambo nyonso kitoko na ezalaki na kati ya ba salle ba décora on dirait soki ndenge nini ezo revivre en lisusu te hein ezata musu loka ya mokolo moko voilà to tiki oya biso ndenge na biso ya kozala ta musu biso avant bala il faut la biso moi likaso ya la biso ta musu masanga mbila e boy na boy to biso ba mwana biso songo bala yaka na mwa soso moko okoyata musu na liputa ya rafia okoyata musu na eloko boye tonkai to boato ezalaka ndenge wana mais lelo oyo nyet libala nyonso ezaka na dollar même na franc congolais coûte ezate mbongo ya biso moko bongo na ba makasu na banini ekozala te donc to tiki oyo ya biso bo moto yango tozo bunga nzela to kangami na ba oyo ya bapaya surtout mindele bapaya nyonso te me mindele mingi pena mindele ba o ba yaka pe ba nyokola biso ba boma bakata to ba maboko bana mike ba makolo bakata ba maboko bakata ba matoyi basala biso ba torture ya ndenge na ndenge. Donc to tiki nyonso ya biso oyo kaka ya mundele nde moteza malamu yango le vrai problème même quand na bakati ya bisika obana bazo yekola to yekola nini moto ça latin philo par exemple pour que nango wapi e ko memela yo nini na vie e ko mema production to e ko mema impact ni nzango likolo ya vie ya bato
Donc moto abenga mi pona ko évoluer tozo ko évoluer ba métier zo botama musu pezo kufa parce que eza suna tina nangote neti na poto awa tolobaka moto apuso azalaka te pona nini parce que ba kanisi na société ne tobi politique ezali art oko ya ko gérer la cité to la société ezali façon wana moto atala bité moto yo amemaka biloko boye leki kilo tika to bongisa boye to kanisa boye bato mayele bazo kanisa lelo o ba classe to sala lelo belé milai kala ezalaka te mais tala biloko bato wana basala na époque na bango moto lokola Noé par exemple asala arche wana kenda classe te akenda classe te ba égyptien basala lelo basala ba pyramide lelo bato bakenda kotala lelo pourquoi bakoka kosala ngo lisusu te donc babotoli bango na mayele na bango mobi oya bino te bato mosusu balobaki non baécriture ezalaka te na Afrique si baécriture ezalaka na Afrique bato bazalaka mpe kokoma donc eza likambo ya mayele oyo botie en place donc politique oyo bino botie donc façon oyo bozo kogérer cité to société na bino bomoni ke eloko boye eza trop physique ezopesa to ba maladie to zo boma bato noki tika to amélioration wana yango ezosala ke lelo auto comme na ba voiture lelo to za na ba avion to za po moto ya ko sa ba distance ya milai po keneka esika mo ya mokuse akosa tamsu 2-3 jours po keneka esika mo boya mokuse mais lelo oyo moto aza otambola na makolo 2-3 jours po kene na esika songolo po na esika pakala lelo asala yango le sous-te parce que mituka ezali ba train ezali ba moto azo réfléchir po nango bongo biso ba classe nyoso minene to sala tina nango nini parce que classe ezali mayele oyo zu eza pona ko apporter solution na ba problème eza na kati ya société to eza na kati ya famille to eza na kati ya pays to eza na kati ya mboka par rapport ya ba défi oyo telemela biso to par rapport ya makambo oyo eza malamu mingi te oyo telemela biso soki ba monique eloko bo ezali tant mosusu poison bato o ba fandi na mayele nzamba pesi bango bakanisi eloko nini o bakoko sala o to benga antidote to remède ni bakoko sala po elongola poison to mona même na kati ya bible ezali to nzambe moto apesi moto na mayele pa sali likambo wana mais o ya biso to talela nzambe to talaka ba classe o ya mindele po ba classe ngo mingi ba diplôme ngo tozozwa ba ingénieur ba ata invention moko ezali te 61 ans après l'indépendance bac classe on to tangi bac plus 5 bac plus 7 bac plus 8 bac plus je ne sais combien mais ba problème na biso comme plus tout minene koleka to jusqu'à problème na mai jusqu'à présent ba ingénieur nyoso tout ba chimiste tout ça eloko moko te mai ezalité pe façon ni na kolongola mai wana esika o bo traiter yango pona ko bemela peuple na ndako ya moko na moko to na lopango ya moko na moko mayele wana ezalité ba ko memanga ndenge c'est ça le but ya ba étude o ba tozo kena ko sala na bima ingénieur na bima soki chimiste na bima soki nani mais soki tozo trouver na ba solution te tozaka wana tozo to teka miso na biso ka parce que nzamba pesa biso ba diamant pesa mais to sana ba diamant ngoni na lobaka eloko moko soki lelo mondela atikeli yo diamant atikeli Congo coltan atikeli Congo lithium soki nini to sana nango nini école formaka ata ba o ba benga joaillerie o ezo sala ba bijoux ba biloko matoyi to ba chaîne to lataka ezalité école ata ya reformer ba cordonnier tozo lela lelo bato mosusu fona lata Weston fona lata John Lobb mais moto na sa cordonnier fona lata Lamba et Jean-Paul Gaultier c'est un tailleur styliste c'est un tailleur après c'est le qu'on a une valeur c'est tout Dolce & Gabbana après c'est le qu'on a kaka valeur mais ça tailleur asa styliste lokwa bato batanga na isa mais maintenant il faut biso to le kaka niveau eza te bana kaka bazo tanga kaka makambo mindele batikela biso te yango nde mayele oyo yekoli wani ko réfléchir yango moni même ba travaux ba travail ya fin d'études ya ba étudiant mingi za ba plagiat yango okene liboso ndenge ni po eloko asika ezalité moto asali atangi na école ya ingénierie ti asilisi atikala ta ko inventer loko moko te matite za na Congo ndenge ni toko longola matiti wana ndenge toko sala ke no bosoto esila ndenge toko sala ke bangungi bazala shu mingi te ndenge toko sala ke bangungi bapesa ka maladie bazala te ndenge toko sala ke ba moustique bazala banani ba mouche banzinzi bazala te ndenge toko bongola manga o etikali toko teka ngote est-ce que toko conserver ngote ndenge toko conserver tomate ndenge toko conserver dongo ndenge toko conserver pilipili ata une année ata ezali sous te mais toko lia pilipili toko lia avocat toko lia parce que to bi ndenge ni conserver ngote na poto ezali
omona avocat pena batiango na kati ya bol bavandisa bien moto akoyi mpe kolia yango ata ebuka makala parce que bato bazokanisa parce que banzala mosusu ekoyaka to guerre ezali na mboka to ça yango moni mundela bandi ko réfléchir na boîte de conserve ba le o batiaka na kata manzanza wana ya poudre biso wana poto to melaka le wana ya poudre te parce que to ça na les frais ba le wana poudre ça pona ba sala ngo penza exprès pour la circonstance à part ya bana et puis comme na moment moko boye mwana kuma ko melaka le de croissance ya mai ça ici ya poudre te parce que batiango que soki neti catastrophe to nini yango basala biloko ba inventant ba mona pe expérience donc tam sous problème ko ozala biloko ezali te mo ba conserve wana to ko gardons 1 année 2 ans bazolia en attendant to lona en attendant guerre ici là en attendant de trouver solution mais biso to kamata nyoto to tika to maka otable mais oui c'est vrai ça peut biloko muso malama mendele to ko ko zo ça mabete mais tiens lelo oyo to sala nango nini toyebi ne ba conservera biloko na biso moko te biloko zo pola bitabe tout ça toyebi ata ndenge na bongola ta bitabe comme jus ndata ni goyave lipela et comme jus ndata mange comme jus ole boboaka yango ole pola ba comme ça ngo jus ba conserver ngo moto ko komela ngo pendant 1 année ça nango wana ça problème te. Donc c'est à nous maintenant to tika kozala ko copier kaka ya mindele ya biso pe ya malamu eza ebele peza ya malamu ebele to bosana ba nzete bani okomona ba chinois ba traiter ba maladie na momingi na nzete parce que nzambe mutapesa so ba nzete wana poto traiter ba maladie même na apocalypse lobeli makambo ya ba nzete oyo bando traiter ba maladie donc to koki ko salela yango na lolenge na biso to commission moi propre quoi. Et puis makambo esili ina ndenge wana nde toko développer mais soka ezaka ko tozela mundele yango lelo oyo biso awa ba makambo nete ba vaccin comment et comment kende pena na obligatoire ko et comment pena obligation et comment obligatoire et kende na obligation ba mango pena donc au kota à partir le 15 août moto okota na centre commerciaux te ba centre commerciaux nyo surtout il faut ça vacciner soit ça vacciner c'est pas possible ndenge bango ba zo ba décision na bango. C'est ça la politique. L'art ya ko gérer cité to société. Yango na lobaka toujours bana nzambe il faut to telema. Mona nzambe il faut de toute façon to ça déjà na kata politique. Olinga te tango botami déjà politique. Pour na kata maternité ba bana mona no avant ça la boy il faut pas pesa no mangwele. Il faut ça la ebo, il faut ça la ebo. Motako simba ina nte akobi malibanda te ça la boy te. Nyo so déjà politique. Mais si ko ngana lobaka ke loko moko. Soki bana nzambe ba chrétien oba to tambo na kati honnêteté ba na kati intégrité ba na kati ya sincérité oba vendre ba ça sérieux ba continue ba domaine na nyoso olie ba kima kaka mbangu to kima kaka mbangu to vana na kati ya église ko bondela za mabete mais ko bondela te moto ko mema mapa e ko mema fufu e ko mema pondu non ko bondela te moto lelo oyo ko mema na biso tamsusu kisi pona maladie telle to maladie telle. Mais ça mosala pour même nzambe tanga za okisa man na kati ya désert bana Israël fa ba la mukana tongo ba lokoti yango ba tutu yango ba sala yango ba gâteau ba sala yango ba mapa donc il fallait pas ça na part na bango donc nzambe apesi mayele za ko Betsaël nzambe apesa ke mayele ko sala arche mais yemo comme tazoki ba or wana komi ko beta abimisi ba forme nzambe lingaki o apesa ke mayele mais so ba fanda ka arche ngo sala mate pour nzambe a sala ngote donc nzambe apesi moto mayele par na yango wana par moto nzamba pesi yango wana. Donc c'est à nous maintenant de définir et loko mususu. Donc bana nzambe il faut bokota nango, bokota na politique, c'est normal. Pourtant bino ozo mema makambo na droiture, to moni ba Abraham ba sala politique, to moni ba Moïse ba sala politique, ba Josué ba David, ba tominero ba tanga ba na Bible kutunga ina ba kotanga biso jamais na Bible. Ba sali politique. Même ba Paul aza na kati ya politique mais azo mema vérité na kati parce que bataba koyeba nzambe ndeni so oza na kati na bango te to zaka misika biso to sala moi clic na biso to fanda aka na kati mais même mwinda osa na kati ya église il faut électricien zala même mwinda zo pena église micro oyo pourquoi la micro na biso to soma ngo na libanda pourquoi na Congo to ko sala micro te pourquoi to ko sala caméra te mais soki bana nzambe to koti na makambo nyonso tout ba chrétien ba bongoli motema ba mbiye soko mo konzipe mobiki sito koti na armée ba vire ko zalate na police ba vire ko zalate parce que on tambola selon la vérité et selon la crainte de Dieu na ba école ba corruption ko zalate ba point sexuellement transmissible ko zalate
parce que oza mwana nzambe oza na kobanga nzambe moto atangi classe na ye aye kosala examen na ye na mayele na azwi azwi pete azwi te yango moni mingi baleki kaka ndenge wana na corruption lelo oyo bamosusu baza badepute bamosusu mpe bakomba ministre mais aleka na corruption soki totali bapoint na ye normalement akoka kozala esika wana te normalement akoka kozwa diplôme wana te mais azwi diplôme mpo na corruption mais yango bakomi kogere biso bakomi kodirige biso na ndenge ya mayuya moto nyonso to te nalobi te nyonso baza ndenge wana non bao batangi baklasse bango kitoko na mayele na bango mpe bazwi bazali biso bamosusu tozalaka na baekole ta mosusu mwa corruption ezali mpo ozwa mwa bapoint loko oza mpe na mbongo te famille pauvre osala nini kopesa mbongo te osalaka moto na yo osalaka mayele na yo nzambe mpe asala grâce tokóma na niveau oyo tokomela vous voyez. Donc, eza ndenge wana. Donc, biso moko te soki to ba chrétien toza partout na armée. Nzamba ko pesa mayele ninga pesa ba David ba Josué. Ah te bobima boye te bobima na gauche te bobima na droite. Tala boko sala armée moko boye tam soso bo komi pemena ba ninga ba communication na bango nyonso to ko kufa. Pona ni po mona nzambe ozo bondela nzamba zo pesa mayele na armée okomi ko fabriquer ba biloko mususu oyo ezalana noté. Parce que to benga mina excellence, vous serez la tête et non la queue. Mais la tête en esikani na kati église. Non. Non. Posa mwinda, il faut bimesika moli les ali pour éclairer ba yebite. Na armée, il faut ban nzambe bazala. Oh, un pasteur qui vous dit que moi nzambe cause la soldat, c'est un menteur. Quand c'est la soldat, c'est la boni. Si qu'on a aucune bondela, et pour ya bondela. Parce que ceux qui oso bondela, bitumbe na mboka, okima. Mais ceux qui oso bondela, soldat zo battre la mboka, bitumbe zalate, oko bondela malamu. Ngai na otoleki David na nini asa okene bitumba te Abraham abunda po Bible lobi kende kolongola kende ko sikola to va délivrer celui qu'on amène à la mort. Parle pour celui qui ne parle pas. Bible mutezo tindango yo mutu faut que ko défendre yo nani yo mwana nzambe. Donc ozana droit ya kozala militaire ozana droit ya kozala militaire mwana nzambe o aza militaire azana image muso nzamba ko l'accès ba vision et tam mon ngunda azobongisa plan mo yo so yebi yango o déjouer plan wana pour nini parce que ozali na kati mais ce que oza na kati c'est très difficile o yebi ba tactique oza bien formé ah te tactique ozaki malamu mingi te talanga na moni tactique malamu yango poto sala ka boy poto lutter contre bato boy et puis continue en vigueur et continue makambo ba sodo ba ina sima pe ba komi ko yekola toto mata niveau na kati ya école na ba université. Monte pas à point yo professeur au linka ka obimana mwana mwasi wana mwana ngana pona nini pesa e point par rapport à mayele mais ce qui est ce que professeur azo banga nzambe professeur a linga nzambe professeur aza intègre aza juste aza na crainte de Dieu on senga mwana mwasi nzoto na ndenge nini erotika ba moto na esala on la rancunier parce que moi on a répondu à question par rapport à l'intelligence ne que hier à l'écart que on a maillé le par rapport à réponse à pesi au kangé les kanda au bloqué va point na au petit on a il faut y au monde ngai non yango bana nzambe faut ça partout na armée na ba professeur na ba citoyen tel lelo éducation ya mboka na biso tala bana moi na 6 ans ko kotanga te moi na 6 ans ebinde na réfléchir de lui-même te ana réflexion ya moko te baza moke wana ngo. Pourquoi ba école les alités na ba commune union surtout ya malango ya malonga pourquoi ba école privée botama parce que voilà commerce mais bana nzambe baza ba idée malam baza na kati ya parlement baza na kati ya soki nini bozo pesa ba idée ozo changer que motonio surtout na commune afani mwana efatanga na commune na ye biso ato fanda kana ba mboka oya poto moi okeno komisa mwana na commune mwana na yo akotanga na commune ya fanda okeno mosika te. Parce que basala que l'école publique est à niveau ya likolo ya kosakana te bana mutu ba kosala yango bato wana baza intègre o bazo mona ke mboka il faut que ne bato baza honnête ba kopesa so mwinda mutu so bongisa banzela ça monsieur le maire et ça coûte gouvernement te monsieur le maire na mayele na ye bon soki bango ba mindele ba binzambe te basambela kate bazo ko sala biloko bon biso pourquoi bato binzambe vous avez un esprit supérieur de l'Éternel pourquoi to ko sala yango te. Donc moi na nzambe ngai na pesi toli kota na nyonso na armée kota na parlement kota député kota ministre kota po yo moto ko mema mwindo ko lakisa nzela kota partout ko banga te kota yo na bonzambe omoni ba Daniel azaki na cour de roi o koma kuna ndenge nini o ko tele na décision mabe ndenge nini soko za na kati te na libanda jamais oza influence moko te fo kota na kati Joseph azaki na kati yangwana nzambe atombola ye et puis Joseph aye komema idée oyo ndenge nini bakoki kolia pendant 5 ans oyo production ezala kité
ndenge nini ya conserver na mitunaka te lelo na mitunaka question Joseph asala ndenge nini pour conserver biloko pendant 5 ans ba frigo ezalaka te asala ndenge nini bonzambe mayela bonzambe mais so yaki premier ministre te ngo simba te engo simba te. Alors tout ça comme n'importe quoi même quand il y a Joseph nzamba baki ko boko bala bala basi ekolo musute mais Joseph moi c'est azaki égyptienne azaki égyptienne azaki israélite te azaki égyptienne. Donc tout tika ba makambo mususu to mema na kati ya côté ya bana nzambe côté ya bango ba biloko moko bo ezata na sens moko te to te ya ne lola c'est tout. Yesu moi chercher premièrement le royaume et la justice des cieux, la justice des cieux, la justice des cieux, le royaume. Yango ne biloko to luka yango wana. Le reste non, sala mosala. C'est un nzamba peso makati. Oyo prier sur la prière à 6 heures, OK. Aussi les prières wana kende ko luka mosala koki ko zo mosala yo moko créer mosala parce que moto atangi classe ana la licence na yetoni ye moto ko créer mosala. Yo moto comme créateur ya mosala pour nzamba ti popo kelaka. So on montre que mosala ko lotia ba papier ko ti ko déposer ba CV to ba lettre de ba demande à travail to ba lettre de motivation so simbate ko ta na bilanga mabele ezali zonga mboka na kati wana ozo réfléchir au lieu za la kati ba distraction moni pe na kine distraction le ki trop o le ka koto bar o le ki koto terrasse o le ki koto église makele le pollution sonore. Ah oh ko so na mboka e comme verbe air moko moko ba ndeke ka mutu bazo yembela nzambe si ba nzete zo pepa nzambe pe e comme même on a réflexion ozo talobi o comme mona makamso banda ko mona te pourquoi aisa boy loko ngana na licence tamsus na ya ingénierie natala makambo bo natanga makambo industrie natanga bo est-ce que mayo pona ko longola o comme ko réfléchir hein to comme ko réfléchir yango na tuna ratu bana de l'époque wana ba Joseph ba yako komela mai ndenge nini il y avait des aqueducs voilà basa ko sala ngo ba memi mai d'un point à un autre pe bazo traiter ngo mai on peut comme pur ba bazo mela. Donc problème na tozali mingi to longola makambo wana que on a ezali politique biso bana nzambe to ko sala yango te biso ba chrétien to ko sala yango te non. On a journaliste, c'est qu'on a déjà dans la carte politique. Parce que on sait qui journalisme, c'est dans la politique, il y a médias et mboka wana. Pourquoi le Congo tout ça là ka ba Vodacom, ba Africell ici c'est Africell. Pourquoi tu as même pas na raison na biso moko ya communication pourquoi ilsalité alors que tu as ba ingénieur en ndenge na ndenge. Donc on a na raison na biso moko ya communication. Pourquoi il faut uta na mondele? Aka lira biso ba mbongo, lira biso ba mbongo. Monga to futa ça bango zo kende pa na bango etika le pa na biso te neni bo créer ba emploi. Poste kufa. Poste zala kutu suzute. Oh, le poste, il faut zala na chaque commune au moins vous avez deux bâtiments il y a poste, il faut zala. Au moins moko tana l'ouest, moko tana est. Il faut zala ka. Yo so mutango tina lettre, faut que na ka na Gombe, que na ville, c'est quoi ça? Nous on se doit concentrer na Gombe. Non, c'est pas possible parce que les gens ils réfléchissent pas. Les gens ils réfléchissent pas. Tout ça même pas na poste quand na boîte aux lettres ça la raté na ba mapango na biso ça normal té to kenda même le na poto numérique ezali mais chaque moto ça na boîte aux lettres na ye ba impôt ba nini atinda ngo na boîte aux lettres mais loko nyo surtout ma misala na yo ba nini mais biso boîte aux lettres ezali même pas bon ça même pas na poste bon ndeni bato za na chômage té oh poste na bato et ça non facile et quand les aka montager liloba o awa memi au côté donc poste c'est intermédiaire entre deux personnes on les batu ba se déplacer poste ça mutana na yango wana agie pas ya moto o za na loboko mwasi ake pas pas ya moto za na loboko mobali tel l'autre to zanga réseau à communication ezate to bine ba sara téléphone to zanga be call mon côté auto to formé pour na ba diamant na biso moko ndeni bana ba koko sala diamant ba tayaka diamant ndeni ba sala ba bijou wana donc joaillerie be call wana yango moni il faut to bandango lelo po si manango soki na yeso azongi te bano batikali ba ye ba siko perfectionnango to zanga école même pas ya restauration ya gastronomie na biso kolia na biso mo ba congolais to na ngote o kota na kati avion na biso ya Congo ba peso ka biloko mindele pona nini et c'est pas une obligation mutu pa zo kenda alongo na Kinshasa okenda Lubumbashi donc bo memie na gastronomie ya bato à côté wana ya Lubumbashi a senti pe que eza ba saveur mosusu eza na ba goût mosusu nga na ebakite yango pe ezali art eza pe culture ya mboka na biso. Pourquoi na kati ya avion zo longo na Kinshasa zo kenda Lubumbashi to zo kenda na Kisangani moto akenda kolia par exemple hamburger pour faire quoi? Mutu famela soki koka kaka poni masanga na bango moko nezala kate
yango pe ezozanga na mboka na biso to fungola ba école wana ba politicien ba fungola il faut ba kanisa ko fungola ba école wana ya ko former ba cordonnier ba maçon ba ole ba classe amila imla ezo meme loko te na mboka classe amukuse ezali ko donc na 2 ans masole fandi na 2 ans muto ayekoli tamsu boucher boucherie asa boucher ayebi ndeni bakataka ngombe ndeni balongola code de soki ni balongola ndeni bascotte bakata ndeni na mbeli nini ayekoli yango eumela te moto ayekoli bilanga azolona ba aubergine ba biloko mo ya vite fait ba tomate ayebi ndeni ba osala yango na minute moka komi moto ayekoli par exemple cordonnerie 1 année 2 ans ayebi ndeni basala moto ayekoli basala molangi ndeni basala ka papier na minute moke ba code de formation est rapide. Pour un moment, on a besoin de rapide. Et puis, il faut travailler plus que les autres. Si on va travailler 7 heures par jour, il faut travailler à 10 heures. Pour toi, on a un retard à Saranate. Même 16 heures, il faut travailler. Des fois, on a pour toi de travailler à 14 heures pour le salaire, à Moussala. Donc, au sali, on a au premier mot, 7 heures après, au bandé, aux autres pauses, il y a 1 heure après, on a sous 2 heures du temps après, au bandé, Moussala Moussous. Tamsou 12 heures par jour. Tamsou me disent, bah, moi, quand tu vas à Mboka, c'est bon, on se zali, bah, très banzela, qui toque, comme tout bien. Bah, ça, les belés, bon, pourquoi tu vas finir en dénoine? Donc, tu crois qu'on ça, plus que ça. Si quelqu'un te demande de faire 1000, faisons 2 avec lui. Bah, qui ça? Ça, là, on double. Mais ça, on a le baboy. Ce qui ban, si bah, bonga, bah, ça, t'en 1 heure. Il faut t'en au moins 5 heures. Pour y aller l'autre. Pour les cahiers. Tanga. Continuez bunda akimaki mangu pendant 1 heure pour s'entretenir yo sala ngo 2 heures pose à plus que yé c'est autre simbate donc voilà à peu près on a ngaki na motema le na tongo ya koloba nyoso ya biso za mabete ba kombo na biso za ka nyoso tu mabete ba tradition na biso ba coutume na biso nyoso ya ka mabete yango moni lelo oyo respect ça lisusu te au moins mukolo na nzela zo tambola memi ate loko bona mwana moko okipete pa sunga ta mama tikana tozaka ko kolonga na ba catéchisme na habite lelo so esuka wapi malgré l'église belé ce qui plus de 1500 bozo créer plus ba église que ba entreprise OK plus ba église que ba industrie il paraît que na kini il y a au moins plus de 1500 églises il y a ba chrétien kaka c'est pas possible et ça malon mingité. Comme ma biso na prière. Non. Non. Et ça, il y a un temps pour tout. Au bon de l'Inzambe, au tangi Bible, Mosala, aux militaires, aux policiers, aux temesika na yo talela Nzambe. Ozo mema makambo sika. Ah, izaki na bosoto sika bo ba musu basalaka. Ba musu pe batambola malamu. Ngai lo oni ya malamu na ko mema isu ya plus. Point barre. Mboka pezo ko évoluer. Mboka mo makaka ba douane cher au futi voiture na yo on a au somi voiture na poto te na mai déjà futi cher au comme na Congo au comme ko futa cher ko le quand même mai oyo do transporteur na yo futi au futaki douane leki même transporteur na mbongo et ça possibilité neni ba to ko investir na mboka neni to mema biloko. Voilà un peu ce que j'avais na tongo ya lelo na loba vana bana musala na ngai to telema to bunda pona mboka na biso la main dans la main. Tout comme ça, mboka na ndenge ba perdre de l'indépendance parce que koloba. Tout comme ça, plus beau qu'avant. Tout comme ça, plus beau qu'avant. Et puis peupler le sol, il y a RDC ça qui a été na bateau. Non, beaucoup peupler en open na bureau mso kitoko. Ba construction kitoko. Ba nzela kitoko. Et bongi si pe sika. Ba parc, ba place ba aire de jeu, ba place mutako zo mo pepe, mutako ko tanga mo livre ne kimia kolongola ba bar beta ka musique tout le temps, ba église ba kelele tout le temps. Muta sale ba sale na insonorisé, asala ma kelele kuna katetali motote. Ozali banda tamso zo tanga classe na ye, tamso zo sala thèse na ye, tamso zo préparer le ko na ye boy. Moi ça la distrait na ngo ezalité. Il y a un temps pour tout. Courage. Tokolonga kaka, menanzela ya mosala. To bonani na mbalasima.